Makambo mosusu na se nango esila ngala lokola mungwa na nzoto. Sebomba mosanto nazosanzo nafandaka seko na seko. Soki nazotala maya sala etindi nga na sanjola. Soki mpe Lazaro azalaki vivant na micro baladere, akokaki mpe kolobela ngo oyo amona nkembo. Nazalaka na kombo mosusu te ya kotiela motema na se na moliki. Nazalaka na kombo mosusu te ya kobelela na ntango ya bapasi. Eklesi ya koko tobelela kombo ya Masiya, epesa biso nkembo na mpasi. Yesu yo, Yesu na nga epesi mwa milendo. Yesu yo, Yesu na nga na babitumba nakomi obikake. Awa toza na nyonso, tosepelaka na matonge kotala mama Bijou, tosepelaka. Mama Bijou aza na ba idées ya malamu, tosala makambo ya kitoko. Bato minene bazoya, bapaya, banini nyonso, tu eza nango. Biso bakuluna bazalaka te, toza kimia. Wayaka nde bozomona eza epa mwa ya poto tika de tika mama Bijou. Toyambaka bato ya minene ya gt et puis mama Bijou atiki biso te, atie esu boutique, atie boutique nyonso koluka ezali, ezala parfum, ezala déodorant, ezala masanga, nyonso ezali chez mama Bijou. Chez mama Bijou, soki oye okolala kitoko, ngunga eza te, climatiseur, courant, wow, nyonso ezali chez mama Bijou. Otaka bato bauta bipai na bipai, bayoretrouve pa mama Bijou. Pa mama Bijou kitoko wapi, kitoko wapi pa mama Bijou, mwa ezali mama Bijou bayo. Sika eye na kati ya Matonge, auberge na biso ezali wana mpona ba séjour na bino. Botala ndenge mama Bijou abongiseli bino place ya kitoko ya kolia, place na biso ya détente. Toza na malewa oyo tolambaka kitoko na kati. Mama Nadine azozela bino. Botala, tokoti na appartement numéro 5 oyo mama Bijou alobaka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso, toza na douche debout ya propre, toza na lit ya deux personnes, toza na climatiseur. Tokoti na appartement numéro 3 oyo mpe lisusu ezali kaka chambre ya pamba. Na kati ya appartement numéro 3 eza na TV, eza na frigo, eza climatisé, eza vraiment propre makasi. Botala toilette nango. Appartement numéro 5 oyo tokotaki liboso, bomoni sikoyo tokoti na kati ya salon oyo. Salon oyo tobenga yango appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo ekomaka deux chambres na appartement numéro 5. Botala cuisine na biso ndenge eza kitoko. Toza na ba chambre, salon, cuisine, toza na chambre, salon, cuisine, toza na deux chambres, salon, cuisine, toza mpe na ba chambre simple. Botala place tobongisi mpona koya kosala mwa repos, bapaya koya kovanda. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Appartement numéro 1 oyo tokoti na kati ezali appartement moko, donc eza na rez-de-chaussée, eza na 40 $ par jour soki okoya kowumela. Mama Bijou alobi. Alobi kobanga te, mama Bijou asololaka na ye kitoko. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko, botali toza na salle à manger, botali bakiti na biso ndenge ezali propre, botali cuisine na biso ndenge eza kitoko, ndako na biso eza kitoko, sécurité eza assurée. Mama Bijou alobi benga ngai, okozala jamais d'ici. Botala ndenge mama Bijou abongiseli bino baappartement na biso. Mama Bijou alobi mbangu mbangu nde pema, malembe malembe tokokoma. Botala mosala na biso ndenge ezotambola kitoko. Mama Bijou alobi toza na problème ya mai te, toza na problème ya courant te, toza na départ unique, toza na groupe appartement na yo. Baappartement na biso tobandi à partir ya 15 $, 15 $ seulement, ozwi chambre na yo ya kolala ya bien. Soki mpe okoya kowumela koleka ba 3 mois, chambre wana ya 15 $, tozwaka yango kaka na 10 $. Balobi ya boye bozwi wapi soki kaka epa na biso na Matonge na Irebu A37 te? Mama Bijou alobi solution eza epa na biso. Ya boye nanu ezala te, tosaleli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Okoki kozala na posa ya komela vin, okozwa vin na kati. Obosanaki mwa déodorant na yo na Poto, okomona déodorant na yo na kati ya auberge na biso. Mama Bijou alobi obosanaki cadeau, kobanga na yo te, mama Bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Botala baombia, botala basavon ya ombia ya mbuma, ya ombia ya mai. Botala mama Bijou atie bamaquillage, natie ba anti âge. Mama Bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te, kaka na Matonge na Irebu A37. Olingi osombela motu mwa montre ya kopesa motu cadeau, okozwa na katikati ya auberge na biso, na boutique na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Mama Bijou alobi biso nde makambo. Tala, toza na bamaquillage, toza na ba dentifrice. Okoki kobosana dentifrice na Poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na bapapier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne. Botala, toza même na babande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na Matonge na Iribu A37. Okoki kobosana na yo chargeur na yo na Poto, kobanga na yo te, mama Bijou atie ntina bachargeur mpona kocharge telefone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso. Toza na bacoton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosana eloko na Poto, kobanga te, kaka place okolala, place okosomba biloko epai na biso. Totekaka pirate te. Botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na mposa kosala motu cadeau, yo oza na yo na Poto, contacte mama Bijou.